Bonjour à tout le monde, Zanga Gilmas, toujours dans les bons. Alors, mes chers amis, ne soyez pas distraits. Abonnez-vous massivement à la chaîne Oyo Chronique d'Inet TV parce que c'est la seule place où beaucoup analyse Oyo Bio, analyse Kitoko avec Mutunabino Gilmas, toujours respecté et net. Lelo ne ko étaler vraiment la vérité Oyo ko ça a été. Fali Abimaneti amateur na musique, Abimaneti aventurier parvenu na musique. Makambwana nyonso na zoya ko detaile ango tout awa na plateforme oyo. Eloko na kusenga na bino batu botala kangai bandeliti na suka vraiment bola nanga na bokebi parce que oyeza analyse ya batu ya mikolo, analyse ya mikolo vraiment. Depuis kala mingi te wabouti kotala dimanche, soki samedi, interview ya Inos B na chaîne ya télévision ya na Congo na HD Elengi. Bokoyoka ba parole oyo Inos B oti koloba ko se défendre en tout cas on dirait papa mukolo pendant que aza mwana muke yango na benga kae bébé tation mutu aza ko intimider génération mobimba. Toki totali ba question o baza ko poser ye na komituna. Pourquoi batu ya fali bazalaki kofinga toujours kofinga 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 inosubi ki aza impoli aza mal éduqué aza boy aza boy na yako remarke sika na banzembu ya inosubi nyoso banzembu na ye nyoso oyo abeta ye moko safi tiring nenge oti koloba na oti kosala ba verification na YouTube na oti komona ke Inosbi kote ba nzembo ya featuring yope ebeta ba nzembo nyoso ba kongole na nombre de vie. Son totali ba nzembo oyo sa featuring ya libanda mutu na mutu abeti nzembo na esa ko sala interpretation ya nzembo Inosbi lisusu aye na yope eni yope na ya origine oyo a ebeta kaka ye moko sa featuring eza na nombre de vie plus de 43 millions de vie. Musicien ata moko te na Congo oyo aza na nzembo ayembi ye moko eza na nombre de vie wana eza te baoba tutelaka ba nombre de vie ba tolo penza na esprit ya bien bobanda kozongela nini musala boyeba boyekola faso nini oyo mutu abetaka musique faso nini oyo mutu asalaka nini promotion na marketing ya ba musique so totali lelo. Mutu oyo aza ko incarné valeur ya ba musicien nyoso na Congo et loba vie na biso quadra mopao na pesi mbote ya passa Koffi Olomide aloba yango bien que c'est Koffi fal Inosbi aza le jeune oyo aza ko représenter Congo valablement aza ko représenter musique ya Congo na niveau ya monde valablement soki pe totali yango penza bien bokomona ke Koffi akosa kite azala ki vrai nakati ya ba propos na ye azalaki vrai. Il y a des temps oyo tomonaki fali azalaki penza ko representer Congo ba 2015 wana 2016 fali azalaki ko representer Congo na niveau ya likolo makasi ti mukolo oyo nani mukolo oyo Inosbi akotaki na marché sika na système moko boy systématique. Inosbi ayekola ki faso ya kosala marketing na ye. Inosbi ayekola ki faso ya kopromouvoir musique na ye. Inosbi ayeba ki faso ya ko impose rythme na ye. Inosbi ayekoli faso ya ko faire batu balinga basepela na musique na ye. Yango lelo toza komona ba fruit wana eza ko paye eza ko futa. Par rapport na ba musicien misusu na biso o toko nini toko kose pe balanda nzela wana ole ya kosala polemiki ya pamba ya kosala ba beze oyo tant musu ko propulse yo musika te bose fokalize bose konsantre na misala na bino bose fokalize na nini na miziki oyo boza kolinga bomemela batu bose fokalize bose konsantre na musala bomemela batu eloko oyo batu baza nango penza posa eloko ya sika soki obeti rumba ekozala kitoko bakongole bakosepela nango
mais ezad eloko ya sike kozala te kozala di déjà vu eloko a di jamais vu kozala te na niveau ya rumba yango toza komona ndeko na biso fali ya mekaki nini musique urbaine oui ezalaki eloko ya sika na milliers congolais eloko ya sika openda bato ba mécénité bato ba critiquer mais to soki totali penda to tiki ba blague pembeni to tiki penda ba makambu tokos 1 ezalaki na banzembo ya bien bien que ezalaki booster mingi na ba featuring ya bato alibanda mais banzembo ezalaki bien yango sika rythme ya sika oyo fali amemelaki biso na musique na biso ya Congo eloko to mesana kite yango to critica lelo Inos Bipe era ayaki na makamu na ye ya Afro Congo, ayaki na bachacha, ayaki na obe ozobeta mabe, abetaki banzembo pena ya Olandi et nzembo oyo nini. Elengi ya mbongo yena kofiolo mide, abetaki eloko na Weranson, bokomona banzembo wana eyaki na marque mususu po e s'imposer ezwaki presque 4-5 ans po eya ko s'imposer na mitema ya batu. Inosbi ayebaki eloko azali kosala azalaki mutu aza mutu oyo aza na patience aza mutu oyo ayebi ko traverser désert parce que pona ko imposer batu nini culture mususu tradition mususu beat mususu musique mususu système mususu ekosenga o penza temps il faut ozala mutu ya ba andiras parce que batu baza koboya baza ko repousser ayena nzembo mususu batu baboya baza ko repousser malembe eza na batu baza koyoka banzembo ya Inosbi malembe batu baza ko comprendre idéologie ya Inosbi malembe batu baza ko comprendre stratégie peni ni nouvelle ère oyo eza koya ko renouveler musique na biso na système ya sika monde esi e évoluer bandeko na ngai. Monde esi e évolua déjà musika e kento kenda déjà na système mususu to komi na dimension mususu to za lisusu na ta ba blague te to komi na système oyo monde eza to komi na 22e siècle monde ya android système oyo to za ko betela ba musique kala eza système ya lelo te système ya kala eza ya ba cassette o tie cassette bo so pe ba singa na cassette katani muto azo sala mwanyo sati ya mwa kole moko bo po cassette ezala. Mais lelo ba cassette on est comme biloka nostalgie to mona ka yango te so muta moni cassette o se rappeler na makambo ebele makambo na elekaki to ye na makambo ba CD batu bazaki ko s'adapter na CD zalaki pasi po batu il faut mutu mituka ya CD zala il faut ba radio ya ba CD tito bani ko zo ta batu ba komi ko s'adapter na niveau na biso ya Congo na ba radio ba cassette ba mituka ya CD directement système eko changer e komi ya ba bluetooth po komi to komi pe na ba auxiliaire ya ba singa wana otie na telephone po musique ebeta système eza ko kende eza ko tambola tolo ba soki système ba système ba cassette eza ko changer musique pe eza ko changer système soki lelo boyoki rap ya lelo rap oyo penda ba américain baza ko beta lelo soki boyoki ba rap ya ba NWA ya kala ba 1960 soki c'est 80 boko mona boko yoka difference banzembo ya Snoop Dogg o abeta pena o par exemple Snoop Dogg na ba Dre na ba Dr. Dre banzembo o bayemba ba tawana ya kala na lelo banzembo ba rap na bango lelo ba adapter yango na system ya lelo yango to babenga ka yango lisusu rap ete bakomi kobenga ngo hip hop system eza ko changer eza nini transition makambu ya rap ya kala so mtu ayoki yango oza koyoka o eza makambu ya kala boyoki soki ba 69 banani oyo ba Jason Derulo so bayembi ba nzembo oza koyoka ke o eza makambu ya sika oza koyoka bango nyonso baza ko rapper mais système différent yango sika lelo bakomi kobenga ngo nini hip hop kote na biso pe toza koyemba ba nzembo ya sika o eza ko changer rythme ezokene na système ya Afro Congo. Il faut ko consommer, il faut ko yeba ki makambo eza ko changer. Lobby eza musika te lobby ba mama na biso bazalaki penda ko soki mwana mwasi mwana alati pantalo bokomi ko sekaye alati kola penda ezo kanga nzoto bokomi ko mona ondire mulaso mais koma système ya lelo batu bakomi ko sabiye bongo pe batu bakomi ko sepela nango eza système ya ko s'adapter ya ko s'intégrer na ba culture ya sika na monde ya sika.
yango ezana bato ba yebelaki déjà vision. Il faut qu'on félicite Fali pour na makambo sala ki na tokos amemaki yango kala pe ba kala déjà tozaki na ba vie na biso de la forêt ayaki déjà na waka waka banzembu eza ebele oyo wera ayaki nango na système mupepe ya sika banzembu aza kobeta par exemple rendez-vous makendenge bandaka eza kobana neti barap. What's your problem? What's your problem, please? Banzembo wana. Na yaki kota la yo jedi na hapo kwa. Fase bandaka nzembo wana. Yaki na marke mususu. Lelo yo. Bandeko nangai. Nakoloba mingi tena uzala mukuse. So ki lelo tomoni basi bakomi kolata. Pena bakola. Ba mama na biso lelo bakomi kolata. Kola penzoza umona ki. Era lati. Ha okomi penda mala leze. Pembeni nae. Eza wana eza ba, de, ba soki ba 2000 mikolo soki mama lati kaka boy okomi ko comprendre parce que bilamba ya lelo ba komi ko tomango ba manufacture ba usine komi ko créer makambu selo journée lelo yango pe ba rumba na biso soki to reviser rumba neti fabrigaza yaki na nzembu ya Brenda. Bravo coup de chapeau c'est ça et loko toza kolinga na rénovation innovation na musique na biso lelo. Inosbi azako ya na komu na nzembo o ya embi na nanani na rebo abeti nono. Faso rebo azako mwana wana. Faso azako yemba ba nona ye. No! No! Mwana mwasyo azana faso na yako mema makambu. Faso ako pese lengi na nzembo. Faso ako mwone la makambu. Bozako mwona kiantuka ba sembiozo wana epesi kitoko. Video na bango kitoko. Kritike pena wana ezate. Kritike ezate. Yango boza komona ba page nyoso oyo ba finga ka Inosbi. Ba page nyoso oyo ba kritika ka Inosbi. Ba tu nyoso oyo ba lingaka kaka musuku suku ba kwe isa Inosbi. Leno bazoko kakolobate. Bazoko kakonini ko kritike yete. Paske ba ebi musala oyo Inosbi abeti asale libiso. Eza musala moko ya tita. Eza musala ya bien. En tout cas, coach Biol Mundabi. Ona ebi deja coach munene na niveau ya Congo. Me azami kolona France pona kosala ba... Ba etide ebele, bele po a kitas mikolo po na ko entrene nini Leopard na biso ya Congo. Na pesho bambote sikoza na stage na ona nivou ya France. En tout cas bambote ebele. Bino batutu o boza ko talanga bo ebi makamona za ko lobeza ya solo. Fali aza ko travaye bien. Inosbe aza ko travaye bien. Me Fali akomi na azo kima marato na ye. Ba komi ko baza ko kangaye na marato. Ki vous avez dit que mukolo azalaka na musique? Qui vous avait dit que papa azalaka na musique? Papa bazalaka mena era comme era ba musique comme compétition loyale. Otie moninga pe atie. Na pta wana bakomona nani azako manager. Wana ngai idéologie nanga façon nanga ko yakotalela makambu, façon nanga ya ko analyser. Na pesi bino tu bambote bino batu bolandi ngai. En tout cas, on est ensemble, on est dans les bons. Je vous aime trop et à la prochaine. Bye.